Jésus-Christ est Seigneur. Mesdames et messieurs, frères et sœurs, j'espère que vous avez belé par la grâce de Dieu. Je vous salue et je vous dis shalom. Ce qui veut dire, à tout la mouka qui m'a bé, à ta bando bandaki journée na makamboisa qui m'a lamouté, avec Dieu, nous avons la possibilité, il y a qu'on interférer dans la vie na yopona kolbano, que la paix de Dieu soit avec toi. Voilà pourquoi un grand rendez-vous sacré le vendredi 7 août 2015, na triomphal à partir de 20h. Mais pourquoi? Parce que le grand thème est donc intitulé Relever les défis par l'enfantement. Laisse-moi te dire que vie à Moutou est toujours caractérisée par des défis. Kobota manao poko tana maman ezala ki défi. Kotanga na yo kokola na yo ezala ki défi. Kobala na yo ezala ki défi. Mais il y a une définition, il y a défi. Parce que zo lela na vie na yo zo ba makam nanga zo tambola te. Le bana nanga zo simba te. Santé bana nanga zo tambola malamu te. Un défi ezala toujours problème. Défi na vie à Moutou ezala toujours difficulté. Oh, situation on a quatre vie na yo est opposée. Mais situation il faut trouver solution parce que victoire il y a vino na mabele ezala lié na problème wana. Ezala ke na poto. Ezala changer commune. Ezala yokani na ba membre famille. Ezala sali ba réunion de famille, défi etikali défi, ezali likambo nzamba permettre na vie na yo. Pour même ma victoire, oyo ko sala ke batu ba yeba ko saka na Nzambe. Donc inutile ko kimango, il faut même ma solution. Mais pour même ma solution, c'est par l'enfantement. Enfantement, c'est la capacité de mettre au monde un enfant vivant. Parce que Zemi Moussou Kotaka, mais moi, je suis mais il y a un Kokufate. Pourquoi? Parce que celui qui a le fils, il a la vie. Mais celui qui n'a pas le fils, il n'a pas la vie. Voilà pourquoi ce n'est pas un hasard. Dieu s'est décidé dans les Kambunayo, à Kita, à Sala. Parce qu'il n'a pas Kamusha Kanamokili, Batouakolukazambe. Solution, il y a problème, il y a famille, il y a mututel. Mais Moutouana n'a pas conscience, c'était. Voilà pourquoi la famille souffre. Relever les défis par l'enfantement. Bien de mettre dans le Seigneur. Telle histoire. Il s'appelle Moudiangomba. Est-ce que vous avez battu soit sobotama dès que vous maman n'a pas problème en Yolande? Asali Moukilinin. Quand tu as solo bakilo na saki mabe on makambo landinga. Et bon moi sobotama na libu maman na problème. Ba para ba tali morphologie na ba tali santé ba oh te boaka. Est-ce que ça kanga malam? Non seulement ça, complètement mon Congo naye anéanti. Non seulement mon Congo anéanti, médicalement, clinique est démontré 1. Alors ça la croissance, il y a malamouté. 2. À quoi botate, à quoi qui peut kobalate pour moi si na kondiba na condition wana. Mes frères et sœurs, venez auprès de l'Éternel. Mais vous avez du prix aux yeux de l'Éternel. Dans nos documents, on se comprendre. Parce que mon moutou sous le lot, on mis le lobby engaye, vinanga passi. Yo botamaka bien. Obima plaît bien. Au côté il y a un problème dans mon kili. Yango to zongi to zilo mutu abotami na problème, abotami na difficulté, défi ezanini, balwa ki akobalate, akobotate, akokipe kobotate. Mais même les lots, l'évangéliste Claude Kabundi Walesa. Na ina bisolo komo konde konanga. Landa document oyo. À partir il y a document oyo na kozonga. Pona na yebisa yo que Bible lobby rien n'est impossible à Dieu. Tout est possible à celui qui croit. Mais lorsque tu crois en Dieu, il t'enverra chez son serviteur. Mais quel serviteur? C'est ça encore le problème. Parce que l'Éternel accompagne son ministère par des signes et des miracles. Il s'appelle Moudiangomba. Nous allons relever les défis par l'enfantement. Et tu verras que ceux qui ont la vie, et ça pour le monde, et ça pour le kitoko, et ça pour le loco, et ça c'est la différence entre Yona Batobo Van de Sikamoko. L'anda total. Et tu comprendras que le Seigneur continue à agir. S'il a agi, autant de Mephibosheth, oh, il a quoi dans ma boque, il a mauvaise nouvelle.
à quoi il a maboko makole bukani maboko bukani perclus de 2 jambes. Incroyable. Un handicapé ne peut pas s'asseoir sur la table du roi. Mais le Dieu, oyo, tozo teya yo, azoya koluko na ndako. Azo tindelo maloba attaque to toboya ko église. L'invitation est lancée. Suivant ce document, on se retrouve juste après. N'oublie pas, celui qui a le fils a la vie. Mais celui qui n'a pas de fils n'a pas de vie. Voilà pourquoi on a exhorté le fils dont on parle. Ceux qui ont la katinanga, n'a pas pouvoir de repérer ça yoye. Ceux qui ont le pouvoir de repérer ça na mutu mususu. Et c'est ainsi que tu reconnais de gloire en gloire. Relevons le défi par l'enfantement. Tokota, Tolanda. Merci beaucoup. On y va. Alors, mesdames et messieurs, mon frère Poussana Mouketo Fana, là je suis en direct. Tolomi Nabino que l'évangéliste Claude Kabundi Walesa, centre de réveil spirituel. Thème mon a développé, relever les défis par l'enfantement. Mais Nabino défi c'est un problème. Défi c'est difficulté. Défi c'est obstacle que c'est posé dans cette situation. Mais quand il faut aussi remonter. On a proposé une solution par l'enfantement. Enfantement, c'est comme moi notre botate. Parce que lui, un genre celui qui a le fils a la vie. Mais celui qui n'a pas le fils n'a pas la vie. Mais quand il y a un fils, il a la capacité à transmettre dans mon sous. Namukuse, il y a solo nom de l'homme de Dieu. Ah mon frère Moudjangomba. Merci. Parce qu'il y a des témoignages premièrement. Avant de Nathalie la télévision, m'a mis ce qui t'a très touché. Non, qui n'a pas besoin de belanga, n'a pas été habillé. Sauf qu'il a sali ma catavia mondiale. Est-ce que la vie n'a pas encore salaté? Mais peut-être pas là. D'abord, la personne qui est ultime na compte ya bana nzambe ya communauté mobimba ya Congo, il y a Europe ou il y a États-Unis, mais particulièrement il y a centre de réveil et spécialement il y a l'évangéliste Claude Kabundi Walesa. Alors papa, est-ce que dans cause de la présentation, il y a un combo na yo, ensuite il y a télévision dans le solo na yo, il y a des parents na yo, famille na yo, au bout de la situation dès le départ, dans le solo tout ça, il y a des défis dans les akini. Merci beaucoup papa Roger Baka. Nazana esengo makasi pona koyamba yo na ndako nanga. Nazana esengo makasi nazo pambolo za mtu nzambe nzamba pambolo yo. Amen. Pe nzamba pambolo ba onyoso bazana kati ya kolanda. Ezangai Daniel Moudjangomba oyo bolanda kamingi. Lelo nazana esengo makasi pona koyamba serviteur de Dieu na kati ya ndako nanga. Ndenge bozoma nanga boyeza ngai Daniel Moudjangomba côté nanga za madame nanga Mbuifani côté ya serviteur papa Roger Bak eza mwana nanga liboso Emani ye mwana nanga liboso Emani mususu aza kuna Josué ye wana ya Misatu Giovanni bébé Giovanni donc maman de ye ça c'est bien na yebi que ndenge bozoma nanga boye nalobaka ke Nzambe nde mutu asali ke nazala boye nayebi ke nabotamaki nanga bien epa baboti nanga ndenge bato nyonso babotaka bana mwana akomaka na age ya kofandisa ye bafandisi ye age ya kongulami na ye ya kotelema mpe ya kotambola nalikanaki na baetape nyonso wana en tant que mwana epa baboti nanga nakomi na ba âge moko yake pona tambolaki na 8 mois. Na tamboli otambola nanga loko na tambolaki pe mwana muke e banda ko kamsa bato ata bato a quartier. Bato a quartier banda ko tongisa mama peut-être ozala tobakisi moko lokola ndenge tozomona mwana wo muke boye atamboli kaka boye noki. C'est que eloko wana esalaki bruit kotambola nanga na quartier na biso. Selon masolo oyo para banda ko ibsanga bato ebele banda ko kamwa na kotambola nanga.
na komaki na âge moko ya ba 6 ans 5 ans na bandi kobela nanga na beli baboti nanga bazo kina nanga na ba hôpital ndenge bako soigner mwana nyonso ndenge basalaka malade ezali na komata ezomata na komi neutraliser nzoto mobimba na bandaki kotambola nazo ko lisusu kotambola te nazo ko lisusu kofanda te. En tout cas nzoto nanga nyonso babebisaki yango na komaki na niveau yake soki bafandisi nga na se na perdre moi équilibre na kwei na lali pona kolamuka kofandisa il faut muto ya kosonga nga afandisa ngai na komaki na niveau yake ata kolia boye il faut kaka banda kolisa ngai c'est que vie na ngai nyonso ekomaki kodépendre na bato natikalaki mpe ndenge wana nde nzoto ye kodéforme na façon ndenge bato bazali komona na nga sikoyo mais mpo na eta onga naza sikoyo nazolobaka gloire ezonge mpa nzambe parce que sikoyo naza bien koleka parce que naza kaka moto ya kolala kolia bazolisa ngai nyonso bandaki kosalela ngai eloko nyonso wana parce que papa na ngai bafandaki boye na mama na nga eloko nini tosali yake mwana na biso akoma boye bamonaki eloko peut-être basalelaki bato te papa na nga azaki parmi ya bato babandaki kosunga na famille na bango wana azaki parmi moto oyo abandaki kosunga bandeko na ye wana na ntango ye abandaki komona mpe quelque chose mais na moma oyo nga nakolaki nakutaki papa na nga aza na eloko te 0,0 ozomona eloko wana pasi na nga ememaki papa na nga na liwa akufi mama pe aye kokufa liwa ya papa na susi ya ngai papa akufi mama pe atikali na absence ya papa na ba condition na ngai azokoka lisusu te aye kosala 2 mois après kokufa ya papa mama aye kokufa pe. Non c'est pas vrai ozomona en tout cas pour na ngai ezalaki pasi makasi kuna ba condition wana papa na mama bazate natikali ndenge wana sikoyo tango bapapa bazalaki vivant espoir na ngai nyonso ezalaki epai ya papa tango bande komona bango nde bazalaki na nga pembeni bazosunga ngai eloko nini nazoluka biloko ndenge wana en tout cas tango naye komikuta papa aza lisusu te mama te en tout cas calculer yo moko serviteur de Dieu na niveau nga nazaki wana nalingaki nasukela wapi en tout cas vie na ngai nyonso ezalaki bati défi moko toloba te espoir moko te ezalaki te na vie na nga ezala na bandeko ba grand frère na nga oyo totikalaki na bango mpo na bango babandaki kozelaka liwa na ngai parce que nazokanisa mokolo mama azobela mama ebisaki nga ke namoni ke kobela oyo nga nazobela nakozala vivant te nakokufa mais ole ya yo kotikala na mokili awa komonaka pasi soki nga nakufi mama na yo ole ya yo kotikala komona pasi na mokili nakoya kolanda yo ozomona siko maloba mama abandaki koloba wana bato babandaki koyoka yango mpe ngai moko nabandaki koyoka yango na makanisi ya bomoto nayebaki ke mokolo mama na nga akokufa ngai mpe nakokufa mais lokola nzambe azali asalaka eloko nyonso na intérêt nango ozomona nzambe aboyi na ngai andimi ke nalekele na makambo nyonso na banda komona neti ya pasi wana na plan na ye ayebaki ke mokolo moko boye akochange makambo akochange défi ya bandoki ozomona papa yango wana natikalaki ka boye ngai mpe namoni ke te nakoki kotikala boye te natali bandeko mutu na mutu aza na charge na ye mutu akoki mpe nga aza te nazwi fi na ngai nyonso napesi na nzambe na ndimeli Jésus Christ
oyo tozolobela bato ke bandimela Jésus-Christ. Amen. Parce que et pas Jésus-Christ eloko nyonso mutu azoluka akozwa ngo. Amen. Botala ngai oyo nazalaki mutu asoni mutu oyo asali ke nazala lelo mutu akoseka aza Jésus-Christ nzambe ya walesa. Amen. Yango wana papa Roger tango nga nazwaka occasion ya kotatola nzambe oyo nasepelaka makasi namonaka neti nazwi ata eloko nini nazalaka na esengo makasi ndia mwana nazomana na ngai nakokolekisa journée te sa kotatola bone na nzambe na monoko na ngai nazozonge pa no papa ndio monaka ngai naokaka bien bisika boende oyoki nzembo moko esepelisaka nga yo pekisi pinzoli na ngai etanga lokola maya pompi nzambe na ngolu otemonde lukati na bomoi na ngai oyo satana katisa jamais opesi ngai esengo na la vie yango kumbama lisusu zamba lola kumbama lisusu tombama lisusu yawe musala nzambe sikoyo elinge banda na bomoi ya papa alabi akutani na l'évangéliste Claude Kabundi Walesa omani mutune sana nda kushikoma talobi oh mais esika bato balingi te yango wana bien aimé dans le Seigneur Dieu passe toujours par quelqu'un ce que l'into yoka rencontre na bino et salami ndengeni rencontre na ngai na musali ya nzambe papa Walesa tout d'abord na lobelio ke nazwaki vi nanga mobimba na pesi na nzambe. Amen. Na ndimeli Jésus-Christ net mobikisi na ngai parce que na monaki ke oya ko longola nga pasi na nga tellement Jésus-Christ na mi pesi nazo ke l'église nazo yoka mateya nazo yembele penzana nazo luka ke place nini na koko osimbele lipamboli ya nzambe. Amen. Na yembi bato bayebinga mingi na mbujimai naza moyembi munene na yembi na bayembi minene o parmi awo ya Kinshasa wa ezala bandeko na biso ba ale moloto tango anda ko inviter bango kuna na mbujimai to banda ko yeba na bango ba campagne ya minene campagne mo ya mundele moko uti na Friside Peter biloko ndenge wana nyonso wana bandaki koluka mokoloni na kokutana na lipomboli na ngai mokoloni nzamba ko changer défi oyo bandoki batie na kati ya vina défi ngo ezala kini pona yo eloko ni bando mona ke ezali incapable un jour ko sala na vina te po omi yebaki obingane na saboye tamsu na ndimite kan jour ngana koza mutuka tamsu na bitenga so un jour na koza na valeur na bato tamsu ngana yebite singa na kobota esinga koza na libala ozamuno makamno ndo kancho ko sangi na na bandaki ko kanisa tout d'abord natalaki nano à partir ya famille nanga eloko moko ya malungwa ezate mutu moko ya keke akoki kotelema marke etananga asunganga azate bato nyonso papa nanga akufeli na ndako ya esobe ozoyoka eloko moko ya malungwa ezalaki te siko makambo nyonso wana ezaki na mutu na ngai nazotala famille na kati ya famille mutu akosunganga azate siko na bandaki kotungisa nzambe ngai kotoyo impuissant ozoyoka mais souci ya kobota souci ya kobala nazalaki nango. Okay. Siko nazali komikuta impuissant. Siko nabandi kolela nzambe. Parce que makasi ya mobali za mukongo. Eza mokongo papa. Makasi ya mobali za makolo. Ouais. Akoki jamais ko préfère libala soki biloko wana balé cliniquement parlant ezate. Ezate. Ozomona. Siko nabanda kolela nzambe. Na koyemba ola bandaki koyembela nzambe wana. Nzambe salanga ngolu. Marke nazana bana ya ba grand frère na ngai. Bazobenga nga papa. Mais nalingi ke jour moko na mona pe mwana nanga oya kobenga nga papa. Alléluia. Ozomona nde susi nga nazalaki nango nzambe nde aye kokanisa nga akutsasi nga na papa Walesa. Papa Walesa tobandaki kosambela na église moko ye évangéliste ngai moyembi. Okay. Mikolo nyonso tobandaki kokutana na ye mais nazokanisa lilobo abanda koyebisa ngai abanda ko muti ya ngomba nabangaka yo nalingaka kotanaka yo miso te. Ozomona abanda koyebisa ke mokoleza moko oyo nzamba ko permettre ke ngai na yo na fixe miso ya ngai epai na yo. Amen. Wani zalaki maloba na ye abandaki kobimisa na monoko na ye yozo yoka yango. Après ça eloko moko tango nazali komikuta na kati ya discuter makasi espoir ezate
soki na ke na yokete papa walesa uti na Kinshasa ayo na Mujimai na profiter na ba 18h-19h na ke kotale na ndako soki na fandisi ye wana ezali ki secret o na zoki na kati na nga o ebanda kuze na kati na ye ye pe ayebaki te tango na zo fanda pembeni na ye na zo loba tozo partager na ye peut-être na papa na za boy oyo ye azeli loba akoni ko bisa mugi ya ngomba nzamba azali omoni kotala o ezali lote boy na boy papa to bandaki kozonga na ndeko nanga oyo abandaki kotambusa ngai oui tozo zonga kondima ya komata amen na bandaki ko bénéficier eloko moko na kati ya walesa oyo na yebaki il faut na banda ko profiter mutoyo ye ayebaki eloko ya banda ko sala te kaka malobo ya bandaki ko bimisa avant ba miracle oyo esalim ebandaki ko salisa ngai ebandaki ko matisa kondima na ngai tango bandaki ko loba boye nazo espoir zo kokota na kati na nga seke ndenge na za boye na koki ko sala boye ndenge na za boye nzamba zali marqué pas oyo nzamba zali ozomona nde ko sala mokolo moko boye na kati ya campagne munene ngai pe na kati ya église ye kuna na cher azoteya tozali na kati ya louange ezobetema lokola pe nga na zaka mutu moko na condition nga na zaki wana na lingaki nzambe makasi tango na bandaki koyemba atuka na bandaki komitale ke na za na makolo te na bandaki kotaka gloire ya nzambe amen na yibaki te eloko esimbaki papa walesa na sutuka boye aye azwi nga Jésus velo pona kobimisa nga na mwa eloko oyo bafongolaka eloko oyo bafongola boye pobima nde babimisanga après oube bafandisinga nde bazongisi bakangi mais nazo comprendre te mokoli ya ayaki kozwanga na mikuti kaka nakomeka na tolo na ye tango atyenga na tolo na ye nayoki chaleur euti na kati na ye ekoti na kati na nga le fils de Dieu ozoyoka nayoki atransmettre eloko moko boye mwana na nzambe akotaki na kati na ye apesaki yo tango ameminga boye nayoki eloko mosusu siko aprofite ka na moma wana mais eloko oyo ezokamwisa ngai ezake tango ngai nazalaki eta ya impuissant wana na bomoto boye nano nabetelaki masolo boye ke naza boye te mais eloko ezokamwisa ngai ezake tango ameminga amen nayoki kaka bimisi maloba nazali ko changer vie na yo Jésus à partir de lelo ozozongela leti mibali nyonso ndenge ezalaka tango azoloba kaka ndenge moko nazoyoka eloko moko ezouta epai na ye ezokota epai na ngai nazoyoka na ndenge ngai nazozongela wana nzambe aza témoin amen ozoyoka nayoki papa a déclaré maloba parce que ngai nazabanda kolala na se na kati ya église soki mbula ebeti ma ekoti na église tolamuki bafandisi nga likolo ya cher malili ezobeta mutu akoki mpe nga aza te a partir jour oyo amemaki nga wana nde abimisi maloba abimisi défi liboso ya défi ya satan parce que défi ya satan ezalaki ke nazala kaka mutu akolelalela c'est ça espoir moko ezalaki te place ya kolala eza te mbongo eza te moyen nini nakoki kotia makanisi na mutuka est-ce que nayebaki ngai jour moko nakoki kotambola na mutuka est-ce que ngai nayebaki jour moko nakozala na mwasi na bana ezalaki te défi atie défi likolo ya badefi ya bandoki achange défi oyo ezalaki likolo na ngai alobike mutu yango a partir ya lelo nzambe na ngai azochange vie na yo ya liboso zozongela lokola mibali nyonso bazalaka wana ya yebi te makambo nini eza na vie na yo ozoyoka donc impuissance wana yo beteli ye te ngai naye kobetele ntango namoni ke tala parole yo obimisi tala ndenge nayoki tala ndenge nazalaki c'est vrai ngai te ndenge makambo ezalaki boye ntango alobi ka ndenge wana bondeli boye mbala moko nayoki puissance ya nzambe ezokota na kati na nga eza na kati ya kochange biloko ezalaki ya kokufa na kati na nga akitisi nga abimisi baparole adéclaré nazobiso na église nazolukile mwa ndako nafutele ndako abimisi nga na église afutile nga ndako mbala moko vi na nga esali nini échange amen apesi nga mbongo
na sali moi di kablo nde ali explique muti ya ngomba ndeke ozaboye nzamba zo yebisanga ke ozobala luka mwasi na balela yo ngai na kobimisa mbongo nyonso bakosenga na kopesa yo après ya kopesa nga mbongo oyo ekosalema nzambe ye moko ayebi papa nakoti kelika mbwele kaboite ndeko nango za ndako. Parce que non seulement a déclaré Maloba, l'évangéliste Claude Kabundi Walesa, non seulement a déclaré Maloba, non seulement a relevé des défis, mais aussi a dit qu'il a pesi mbongo, a joli ndako, a dit Luka moi si na kosala nini na kobali la yo, a fungoli li kablo. Ouais. Au moins si ka peut-être que les gens ne comprennent pas. So mon dit l'homme ta télé, bien mais tout ça va c'est dans Zambia. Mais Zamba sala mutu na dona yena particularité na. Ouais. Parce que biso to yebi na nengo tozokola. Évangile ça que mondimi kamata mbongo pesa pasteur. Mondimi kamata mbongo leisa pasteur, la kisaye. Mais alors aujourd'hui le vrai problème est au Tawana. Non seulement même magicien oya ki na quatre église. Alors bien que pesi biso kanda yo so pesa bandimi mbongo. Yo so soutenir ba démunis na ba pauvre. Mais pourquoi il y a ce mais moi j'ai le fils. Tant que j'ai le fils, j'ai la vie. Quand j'ai la vie, j'ai les moyens. Mais pourquoi pas la transmettre en peine à Moutemoussous? Nous, on magicien, toujours l'andasikoyo. N'a pas si bien extrait. Yo, comme Kambazoloba, c'est pas évangéliste ou ça. À partir de témoignage à Boye, nous avons profité de l'Ibisayo. Nous avons Kambazoloba. Personne n'a pas sauté. Basé belé. Et même au Congo, parmi nous, nous avons Telemi, Aloba. Nous avons compris qu'aujourd'hui, un homme de Dieu peut bénir le peuple de Dieu. Pas seulement spirituellement, mais matériellement, financièrement. Et il y a toutes sortes de bénédictions. Voilà, premier exemple. Voilà où il salipo. Parce que je n'ai jamais raté ma mission. Voici la première chose, ce qui a fait que je puisse l'attaquer. Tel que vous me voyez là, je n'ai jamais raté ma mission. La télévision. Je suivais la télé. Amen. Na moni pasteur Walesa, na mutu moko boye. Azangine chuma paralytique boye. Baso bengaye mujangomba. Je suivais la télé, j'ai vu le pasteur Walesa avec le frère Moudiangomba. Toutes les bonnes choses qu'il a fait pour Moudiangomba nous a fait mal dans notre monde des ténèbres. Je l'ai confirmé, Yango Bandeko. Kabundole, c'est un serviteur de Dieu. Il sait Kinshasa. Je le dis tout haut. Kabundi Walesa, Azamo Sali na Nzambe Munene, Awana Kinshasa. Peut-être sur l'image de la télévision. Plusieurs pasteurs, en fait plusieurs, soi-disant pasteurs, qui me regardent à la télé maintenant, ils sont en train de trembler. Mais sachez que je ne vais pas citer vos noms. Je vais le dire aux serviteurs de Dieu en coulisses. Bon, et le coup, c'est là qui est déterminé pour nous bien fait à travers Banana et même dirigé. Ce qui nous fait du mal pour le tuer, ce sont les bienfaits qu'il fait au travers de ses enfants qu'il dirige. Aider les gens, nous sommes contre les gens qui aident les autres. Donc c'est dans le monde des ténèbres que la station se présente alors qu'il se lève contre l'église. Mise zo mona te okomi avec le tala nengo zo fongola mise zo mona eloko moko te papa aha okoloba nini pona Jésus Christ et okoloba nini pona Satan oyo bandoko sale musala bien aimé balingami c'est vrai il y a Saul la mon ali faire vivre après d'avoir sacrifié 40 personnes. Nassima Yako sacrifié 40 personnes, j'ai déjà vu Lucifer de mes yeux. Azali, comme la Bible le dit, qu'il est le père du mensonge. Il est le lingue Bible Azali Koloba, Azali Tata ya Lokuta. Oui. C'est lui qui est vrai.
Et j'ai expérimenté sa puissance, c'est Jésus-Christ. Oyo azali solo pe na simbi nguya na ye eza Yesu Kristo. Beta maboko makasi. Mais bobeta maboko makasi oyo témoignage du siècle. Oh! Bazotombola Yesu, betele maboko makasi. Balobi Jésus-Christ aza puissant, le tout puissant. Mais bobeti maboko makasi. Bien-aimé, comme Kabounouale, ce n'est pas mort. Moi, j'ai confié ma vie à Jésus-Christ, que j'ai vu sa gloire. Le kolo Kabounouale sa confité. Ngai na pesi wa moi na ngai et pas na Yesu Kristo pour na sima penkembo na ye. Bobeta maboko makasi c'est normal. Ata lingaki abomangamba abominga te. Mais sur la kati, sur bobeta maboko makasi. Oh! Relever le défi par l'enfantement. Ndonanga, au moment où tu fais nanda, ce n'est pas un hasard. Maintenant, on ne toujours pas un hasard et ça la kati. Ouais. So il m'a dit que non, évangéliste Claude Kabounouale a invité Bisso vendredi le 7, la triomphale 2015, le 7 août. Donc à partir il y a 19h tu vas dire prière. Mais tant que tu commentes à n'importe simba, tant que par rapport à problème na yo, malobagnon sur la colobesa importance. Mais lorsque son serviteur Daniel Moudiangomba a compris le solo na ye, on peut comprendre que ce qui n'a pas dit qui était. C'est quand tu as été. Ouais. C'est quand tu as fait mon nanga otabotama anémique. Ouais. C'est que dans ce nobel sida ou batobo qui n'entend pas rotika ngaite. Dans ce handicap physique et ça obstacle était pour nous le boko nanzambe. Ouais. Peut-être que le lukana nous n'avons les fils au bango bazana ye. Papa, na zongi no na défi. Luka mwasi obala. Et bandi ndenge no yamba kya ndenge. Tango ebisinga ke luka mwasi obala. Na kopesa ni nyonso. Oyo bakosenga wana pona ngana komisaki nzambe. Amen. Parce que mutu aza oyo makanisi na ye ezali. Amen. L'homme est tel et la pensée à l'intérieur de son âme. Omoni ke ngai nazalaki impuissant. Mais souci na ngai ezalaki il faut na bala. Voilà. Wana nazolobela na bato misusu bakozala na ka oyo bazolanda yo nazalaki oyo nga nazalaki okozala na yo oza impuissant na place oyo oza wana. Mais façon ya makanisi na yo eza ndenge nini? Parce que nzamba kosalela yo à partir ya façon yo ozokanisa na mutu na yo. Ngai marqué nazaki na état moko ya défaite. Mais na mutu na ngai défaite ezalaki te. Na yebeke jour moko na kozala na mwasi. Oko relever défi. Na kobala pe na kobota. Oh Jésus. Après eloko moko tango papa ebisinga ke il faut bala. Et kamusaki batebele. Et comme ça qui va te belé. Parce que tu musu bayebi. Balobi que médicalement parlant. Okobala ndenge na kondimo d'abord na condition ça nango. Ouais. 2. Nana kondima abota na yo parce que mukongo babi ki okobota te. Ouais. Ya misatu. Nana kondima parce que cliniquement parlant, ils ont démontré que puissance ya muteza makolona mukongo. Mais akobota te. Donc c'est moi bato badutaki. Tango bayoki likamwana ezaki si je moko akoseka. Obe ya koloba na katina ba 20h ba 21h. Balandi musali yo eloko na zolo ba ozoko kisango yo monike muja ngomba na koki kobala ngai muja ngomba bas ba yibisina il faut oluka mwasi obala ngai pe na koti na terrain na kutani na mwana mwasi boyo kuboyo na solule na lingi masena lingi na bala yo omona kendeni bokutana na nzela wana apart oyo wana ser mususu ser mususu tokutani na yena lingi na bala yo pe andimi sikoyo na yipsike make kondima na yo il faut okondisa ngai pa na bino po na yeba ke kondima oyo vraiment eza kondima solo apesi nga rendez-vous oya epa na biso na kepe epa na bango yepe asala kerere te ayibisi mama na yeke te jour wana ntango nakendaki na wenze nakutani na mutu moko boye asolisenga mpona abala ngai napesaki bango rendez-vous ke baleka na ndako lobi namoni bato wana baye tango mama yo pe omoni ndenge ngaki te nga naza na likambo te soki bino bondimi ngai pe nazondima wana biso tokusi tokomi tofandi wana namoni kaka porte efongwami boye ser wana na mama na ye babini
siko mama efeka otali ngabo ya moninga na moi chaise nanga oyo bi atuli mwana na ye parmi bato bafandi oyo linga bala yo wapi ser wana poninga mbala moko mama fidèle ezali kamuni osalelinga efe ya mama konani wana apike crise mama apike crise akwei na miso na biso papa ya mwana bandaki azalaki na salon azotala télévision tango ayokika mwasi la ya kwei na veranda abima boye bakomi kosauve mama ya mwana wana po akufa te mbala moko totalani boye tobimi Jésus choc nini yoka choc c'est que tobimi tosali tuke toali mwana na quartier wana parce que oye koleka na sima na biso ekokolanda bino toki wana na bengi lisusu papa tala likambo oyo nakutani nango yo muto pesa kinga misakoli ozoyo yo muto pambula kinga tala makambo nazokutana nango papa yebisimi muja ngomba ngai nzamba se alakisinga mwasi na yo Jésus yo okobala marke wana esimbite continue kana koluka mwasi ngai ya solo papa na lati kondima wana ngai pe nazaki mutu akondima po mutu andima liloba ezobima il faut ozala na kondima parce que avant tambola pe na ye parce que il faut ozala mutu a foi parce que évangéliste Claude Kabundi Walesa aza mutu plus ya foi ouais eloko mona na misu te mais azotatola ngo ouais c'est comme ça oui ndenga zali après jour moko na fanika na kati ya église na moni kaka basere oyo epa na bango ezaka pembeni ya église glotire moko ezaki wana kuna na embouchement voilà na moni ka bazobima pompe ya mai na bango e mai katanaki siko baye liboso ya église po batoka mai na pompe ezaki wana lokola bango bandeko na ye mosusu bazaki deshe basi bayebinga azaki star bapesi nga mbote nga mpe nazongisi bango na profite ka na bambote bapesaki nga wana na benga boya nanu bango batiki nano babiloko na bango bayi koteka mai baye place na zaki wana nde nzambe apesi nga stratégie moko ya naloba po bazala pembeni nanga boni bino atoza bien anasepelaka na biso mpe tosepelaka na banzembo na yo vraiment nde nabisiki te ngai nalingi ke tobanda koyemba na bino bomoni ndenge nini il faut tokende kolobela na ndako boye na boye nake bokende koyebisa baparent ke frère Daniel alingi tokota na kati ya chorale na ye wana ezalaki kaka mpona kosala boye opusana parce que tango na tsali bango bango bazali bafille ebele na monika na kati na bango motema na ngai ebeti mpona mwana mwasi wapi oyo motema ebeti sikoyo nayoki déjà somoni soki oza na ema ema bouchon moko métal pembeni nango esala ko ezobenda soki otie mwa nzete ya admet est ce que ema ekokobenda ekobenda te otie gilette ata soki eza na kati métal nyonso ekobenda na champ magnétique nde eloko esalamaki ok nayoki kaka eloko oyo ezalaki na kati na nga etuti epa na ye papa amonike te ngai nakobalaka mwasi oyo sikoyo nalobi stratégie nini nakokobenda ke azwa nzela ya tokosolola po bopusana bwana ndosolola wana nzambe apesi nga stratégie ake te lobela bango bazala bamisien na yo bango mpe basepeli ntango bakei koyebisa kuna na ndako bayebaki kake na ndako kuna bakoboye parce que bapara na bango tobanda kosambela bango na église moko te voilà bazalaki mpe na fa na bango kuna na fa na église na bango wana balingaki bandima te baboyaki siko nafandika boye ere moko na ye komona ye azomata ye moko nde nabengi ye nalobiki te moto oyo bato nalingi na banda koyemba na bango eza nde yo ok yo nde moto ngai naza na yo likambo eza koyemba yake oyembi ozonge epa na bino te nalingi yo nalingi na bana yo oyebisi nayebisi ntango nazoyebisa ye boye ntango na banda kobenga ye na makanisi ye na makanisi na ye amonaki neti na bandaki kobengele mpona kosenga te mwa lisungi moko boye ok lisungi ya mbongo kolia ta mosusu bandenge wana aye ntango na propose makambo ya libala en tout cas nzambe aza témoin namoni puissance ya nzambe ndenge ezokanga mwana mwasi ntango nazoyebisa nazopropose mpona libala nayebisi ke kotala eta onga naza te kokanisa ke ntango nakobala yo okolia ndenge nini te nazaka motu neti bato nyonso oyo
ezaka ke ba handicapé les bamonisaka bana bato pasi te okoko bala ka mutu aza na makolo aza na maboko mais oke omoni pasi c'est ça soki oza mutu akolinganga ndingaka na etonga na sali mais nga nalingi na bala yo namoni ka mwana mwasi ya telemi azotalanga nazomona puissance ya nzambe ndenge ezosimba motema na ye namoni akonzi mutu na se natuni olobi nini réponse ye apesaki nga yo olingi nga naloba nini wana mutu azongisolo mutu na Alléluia wana nakomisi nzambe nazozonge pa na yo mes frères et sœurs c'est pourquoi nazo rappeler yo je dis à quelqu'un que monsieur eza hasardé yo kutotanga classe yo kutunza pesa ko probito zo licence gradué diplôme obotema ba parents baza vivant mais tala lisolo tozobete ya mutu papa na maman bakufi mama tikeli liloba soki na kufi na ngana ndenge condition za nango physiquement na oya ko zo tokende pona ningo nyoko mana mukilité mais évangéliste Kabundi Walesa na kati ya culte poussé par l'esprit parce que celui qui a le fils a la vie ndoko na bongo eza libanda te bongo eza na kati na nkolo parce que ayebisi mama lobi prophétie ko eli alobi non mama ngapene ba bisaki ngana salela mama na ina tuno mutu na vanto songa papa yebisi yo que alingi abala yo répondre ye yo linga na loba nini ezala ki nini pesa biso na idée te ba émotion na moment les akine vanto songa papa Daniel ngape na comprendre te jour wana po biso toyebi ke ayemba tukenda ya msopese bambote to solisi po abano vanda ye moko na science te mo to vanda ke to solisa ye ya moko to sali to longa mtu ba souci mtu azovanda mawa to ke solisa ye e pa biso zaki ba fille belle to vanda ke solisa makanisi wana ke mtu ana ko linga ezala kutu te voilà ezalaki kutu ata na mutu na ngati parce que namoni ka jour mosusu alobio na ngina bala ekamisaki nga nani mbala moko mpe na comprendre ete na ndimi bamona na ndimi eloko nini esalaki yo nazo comprendre mpe te mbala moko nalobi na ndimi nazwi mpe courage nake na ndako nayebiso baparent ke ngai mutu wa mutu boboye alinga bala ekoma sujet ya koseka koma na pokwa azi mobali yango nde nani mujango bazoseka na ndako koma sije mutu nyonso soki ayeba petele so ebi te fani azwi mobali yango nani mujango baseki bazoseka papa ye koyeba papa siliki makasi asambela te epe akritika église wana loba bango mosala bakosenga bato bambo bato basambela eza bato bazala na moto me ngai naza na mbona ekesani na église awa nazoyebisa biso bon so bolingi bo banosambela bokota ata na église mo na ngambo na biso eza ya Branham bokota ata na église mo te église wana bato wana bazomona na baza na mbongo bongo sek oyo baosengasenga bato bambongo wana banopekisa biso na église wana après papa siliki babotolinga batelefone bapekisi ngai nabimaka te nakenda su classe te batumbi babilamba wana nga mpe soki navandi na bato bakobeta lisolo na ye na ndenge ya mabe place wana naoleka su place wana te naoyina bato wana molimo na nzambe bakomosala siko na kati na yo soki nakomi bacamarade na nyonso baboyaki nga soki ka moto aye abete yo en tout cas est-ce que likambo osali oyo est-ce que oza normal nayini yo mbala moko place ozali naoleka su te soki ata na ndako mama ya biso yo moni okelinga motu wana nayinaki ye na bana solise soki kaka nakomi place ya moto baolobela mabe na ye foni ngai na sili après tozoforce kaka me na ndako bayebi ke toza na ye te me tozalaki kaka tala ye na ndako me na ndako bayebi ke makambo wana ezala su me papa yaki ondimba ye ndenge nini soki nazongipa na yo papa alali na butu wana azoboya tosali 2 ans bazoboya kaka parceque jour mosusu papa alali na butu kanga alali amoni bato bakiti aolota ye asambelane te amoni bato bakiti balati bapembepembe babeti ye jour aliboso babeti ye alamuki alobi mpe likambo wana te wana tour aliboso aloti bongo ayebisi motu te atikala na ekili deuxième jour alali amoni so bato wana bakiti lisusu balati pembepembe babeti ye makasi
siko atuni bato bo beta ngana sali biyo tozo beta yo pozo pe sali kam oyo nzamba linga sala na ndaku na abili kam nino ezana mutu alinga bala mwana na yo yozo pekisi so siko papa pe ayeba teke mwana na poto za ba fille bele ndaku ba ebise baluka na sima na yo abaluki wana na pongi abaluki amoni velo mutu asata bimoni mutu wana linga bala mwana nozo boya kwa ki oboyi okufa nde asutuki mbano na pongi ayebisi mama baye babenginga ayebisi ngalobi na tongo kebenga po wana loba mutu na yo kebenga mutu na yo wana aya loko lingi osala mukanda so ke souffrir kuna eza yo moko mutu lingi sito benganyo na ndakto yo moko lingi ata so ke mona passe kuna eza yo moko mutu lingi biso to benganyo to 5 fois olesa yo te to benganyo te bala moko po avant ezaki na tozaki na voyage à Okento mana papa linga tina biso na Afrique du Sud atina déjà 3 filles etikala esko tour na biso basala déjà ba visa après papa tuninga skoyo ozobala mutwana bien ozokini kabinga na obala mutwana na kesute sko papa sili pona mbongo na ya dépensaki yo na jepse yo okende bande kuno basi bake comme ça le soki oboy nazotina bandeko nyonso yo moko otikala nabi natikala kaka na mutu na nga wana otindi bango otinda bango nandimi mpe batindi bandeko na nga nyonso nafisinga natikali nga moko otikali mpe papa alobi komisa bengai aya opesa mbongo nabengi mpe esali mpenza na volonté na nga moko bango basepelaki te nabengi bango baye papa basolo esiko papa asengi mbongo ebele alobi wana nakata likambo oyo kaka na mbongo asengi biloko ebele mbongo ebele nde oyo nazotonga epa na yo ntango asengi mbongo ebele likanisi no ezalaki nini omona ngo defi lisusu te namonaki mbongo ekouta wapi nga kutu makanisi wana ezalaki te ngai deja nandimaki nango namonaki papa azosala po bakokisa mbongo wana te bazanga moya opesa po azwa raison ke omoni mobali yango asangi mbongo akoya opesa papa asengi biloko ebele asengi biloko ebele yango toza en direct ozomona ezali bamiracle oyo tokotémoigne kala mingi te ozomona bana bazoderange wana ezalaki lobi defi est ce que bakozala mais lelo tozoka bango ozomona bazoderange yango nyonso bota te na ndako. Rien n'est impossible à Dieu. Et pourtant, il n'a jamais pas maman le biloko moko. Mes frères, et cela m'a kamusu soin et ne ça m'a vie na yo, mais il faut ça la déclencher par un homme de Dieu. Parce que monsieur en français, c'est qui qualifie un homme de Dieu, un évangéliste, un apôtre, un docteur, un pasteur, un prophète, dont le ministère. Et donc ils sont qualifiés. La pierre de touche, c'est la capacité de percevoir régulièrement et de manière permanente des signaux qui viennent de Dieu. Ce qui a eu un Nzambe te mukolo wana na culte. Mais les gens commencent à savoir que la vie est ouais. Ouais, ça solo. Il y a un que chaque brebis a son pasteur. Ouais. Et chaque pasteur a la bénédiction d'un peuple. Amen. Il y a un que toi au kabapa. Facture la kabaka te bimina zongi la maman. Abi alobi ba feste au bablo ba senga wana bi boya na facture na. Ezala na si à $500. Oh. So vous sommes veste bien pantalon oye na facture na on atal. Ezala na si à $500. Allez, si on va faire la liste, la bloc belé, après si on peut baquer jour à l'osso, bailler na ba massang. Papa zala. Après si on rendez-vous, on peut bailler na ba massanga. Jour à na tout le monde papa na tongo à sokoli abimi. Ce que tu organises à Zaka aux environs. Donc qui m'a qui na ya kindai. Après on bailler na ba 15 heures, on bailler na ba massanga. Ce que tu aussi biloko. Tokoti na ndako tobandi benga papa bi nde naza kona sala mujuma ete naza na moyedu bon yo pesa ba rendez-vous ya lelo na 15h sko ke su moyedu na retour na papa lobi boza bilo loka testo kabela batu wa masanga na retour na e abengisi bango pe ba sepeli ka abengisi bango po ayamba bango papa epi bango bosala la calcul ya masanga bo pesi wana botikala opesa ngano zongi c'est la bino froide. Oh. Au sala kadi ya masanga botikala oyo opesa wana ngana sa bino calcul froide. Ba on peut ba banjo senga e wana on peut ba zongi. Est-ce que autant ba beti papa
nde aye continue wana nazo misoko pa papa ezo sala nini facture ba pesi monene pona yo ko ezalaki déjà défi solongi yango bana ko mona petit problème en tout cas pona nga na mona ke lokote parce que pona nga o ezaki bakasi za pona ko ndima bandima na liba bandima ozo mwasi okende ata grand frère otokendaki na ye tango amonaki bazosenga bakambo ebele tango tozongaki ayebisinga peti ozomona ndenge nini eske biloko bazosenga ekuta wangana te eza biloko moke susi na biso ezalaki bapesa accès yake topesa nyonso yekomonana tokopesa mwasi wana na kozwa ye ozwi mwasi suka parce que bokolo bapesaki so rendez-vous basali complication emonani ya makasi tango tozongi mutu na mutu akei na ndenge na ye na butu grand frère azobenga nga petit ozomona ndenge nini wana nga nauti komona ndoto nzambe azolakisa nga ndako ya matériau durable bazotya couleur ya pembe bazotoshone ndako bazobongisa soki bazobisanga ndako wana eza ndako na yo Alléluia. Nauti komona kaka ndoto wana après soki 30 minutes grand frère nga abenga na téléphone omoni ndenge nini mpona likambo ya libala na yo nga te marke complication oyo emonani na poko awa mais oyo nauti komona nzamba uti kolakisa nga ndako na nga bazobongisa la matériau durable ouais nde mwasi na yo na libala oyo sali c'est ça que ça veut dire nazobala kaka mwasi amen c'est vrai chikoyo tongo etani tozongi wana tango na basalika balisi wana nabengi papa mbala mongo papa walesinga muji ya ngomba mpo na yo ata soki basengi $1 million non nakopesa wana évangéliste Claude Kabundi Walesi alobi nyonso bakosenga kopesa nyonso bakosenga yo nando expliquer ndenge nini mutu alingi yo kaka boye akangami na yo obanda komona ngo ndenge nini papa ezolekelanga ti lelo en tout cas ndenge aza wana ntango natalaka ye boye nga namonaka Kabundi Walesi oyo bato bazomona ye te mais namonaka Jésus Christ na kati na ye namonaka kaka neti nzambe ntango ayaka ta azokota epa na ngai wana en tout cas nazala ndenge mosusu nga namonenaka ye nde yango wana nazolobela na bato nyonso tala eza ngai muji ya ngomba awa tozoloba toza na kati ya ndako na ngai oyo ndako na yo ndako na fandi oyo mwasi aza wana bana baza wana mpe toza biso moko te na ndako naza na bato ebele ya moto lelo soki azokota ata fufu ya pondu azozwa ngo amen naumisaka motu te sans oublier nga moko lobi pe je vécu la main de Dieu ouais na koti oyo yambinga tosoleli 2 minutes naka papa yaka na mesa kutu mpe ntango tokosilisa tokolia madeso gloire soit rendue à Jésus ozomona amen wana eza nyonso nzambe tozolakisa bato ke en tout cas epai ya nzambe nyonso ezali lelo oyo ozwi bato na charge nazwi bato na charge yo olobi bato balembaki balobi ke soki mama akofi yo kende lelo ezala soki likambo ebimi na kati ya famille ezala kaka ngai oyo botala nga bien maboko na ngai oyo eza na makasi te physiquement mais soki nasimbi mutu nakomi kobondeli ata soki oza monene ya ndenge nini faso oyo okokweli okokomprendre te amen eloko nini ezosala ke ngai lelo natondisama na makasi ya nzambe na moto ya nzambe nakomi mpe kobondela mpo na bato bamiracle ezosalima tozobenga bino na triomphale Walesi aza mutu moko asali alliance na nzambe na ye naza sike tango tokokutana na triomphale kuna le 7 août en tout cas vie ya bato ebele ekochanger amen nazoyebisa bato bahandicapé neti nga koyebake kozala handicapé oza neti mutu oza écarté na kati ya société te ntango mosusu miracle nazozela atambola peut-être miracle nakotambola wana bato bazwi biloko nyonso bato batambolaki bazwi en tout cas est-ce que oyo ozwi nyonso bato bazotambola bazwi te est-ce que so natuni lelo miracle nozozela eza ya kotambola to nzambe asaleli mpo na yo yango nde okomisi nzambe nzambe aza nzambe amen ndenge naza bonaumisaka motu te nzambe azopesanga bana soki nakomi atake periode ke na toli tosoleka na madame boyi mwana oyo akoli bana oyo tozomona oyo pater Walesi ye moko nasoki biso verité azokomprendre te alobi nanga moko na komprenaka te wana eza sekele ya ye na mwasi na ye bazwi bana wana ndenge nini nanga mpe na komprenaka ata biso mpe bakolo bana ezolekile biso parce que ndenge naza boye omoni kaka ofanda oyo ngai nazofanda mokongo na ngai oyo esalaka mpasi makasi faso kolo na ngai ezali ok mais nazokomprendre ndenge nini
bana una botaka bango ndenge nini Jésus makasi wana eutaka wapi makoki wana eutaka wapi ezala ngai elekelaka biso eza ngolu tozana kati ya kovivre kati ya ngolu kaka ngolu wana ndenda yazolinga ke esukelaka epai na biso te ndalingi bato mosusu mpe babute mpe ngolu wana amen Jésus Christ azali nzambe ya walesa azali eza pamba te totelemi tozobengisa bato parce que tobute nzambe wana ndalingi mpe bato mosusu babute mpe amen ndeko peut-être yo oza na makolo oza mutu mobimba mais peut-être okendaka mpona kobala baboyaka yo eza défi moko basi batie na kati ya vie na yo yaka tobondele tolongola pouvoir moko eza likolo ya nzoto na wana otikala pepele balinga yo mpe lokola balingaki nga muja ngomba amen lelo biso toza na bolingo moko ya kitoko ngai na mwasi na nga tofandi en tout cas oyo eza lipamboli vraiment Jésus en tout cas kokota na libalo eza na kati ya kuti epai ya nzambe eza esengo monene amen ndeko nango somona bana papa ozalaki kolela est-ce kolelaka lisusu papa maya miso ekenda wapi nakolela ndenge nini nasali boye mwana na nga boye mwana soki afalinga papa c'est quoi en tout cas eza eloko moko na bandaki koluka nalobi ke ngai banda kobenga nga papa epa bana ba grand frère na nga epa bana ya bayaya na ngai après nazo nakanisi liloba moko boye ntango nazalaki na bomwana epa na biso ya mwana nabetaki mwana yaya na nga mwasi mwana ya 3 ans 4 ans na mwana nga nafandaki na mabele mwana azosakana na mabele nayokika mwana azwi mabele abwakelinga mwana kimi oh là là ateki mwana oyo azosala bondenge nini nasali mwana nesi distraction mwana ye kobwakela nga soli sikoyo nasali stratégie ya kobenda mwana nafete mwana yaka napesa mbongo osomba bonbon ntango mwana ye na récupérer mwana napesi mwana punition parce que mwana banda kosakana na mutu mokolo tout à fait siko yoka ba parole grand sœur na nga tobotami na ye libumu moko mama tata moko azoyebisa nga ke mpona nini obeti mwana na nga mwana oyo yo ozobeta mwana oyo akokola akobala mpe akobota ebongo yo oh là là wana ntango azoyebisa nga boye ngai na age ya 15 ans 16 ans siko azokompare nga azomatisa mwana ya 4 ans liboso ya mutu ya 15 ans ndeko ezalaki défi nini na kati ya bomoi na nga soki nzambe asalaki enabota lelo bana oyo te nalingaki nazala ndenge nini Jésus sikotala lelo oyo lelo naza wapi ngai mutu nabandaki kotambola na brouette vi moko ya soni mpona kotambola na quartier bazokumbela nga na brouette eloko bamemelaka biloko ya salite lelo naza na mwasi na bana mwasi kitoko nzambe apesi nga bana kitoko naza na jeep na nga libanda Jésus avenir eza liboso na ngai amen nayebi te lobi na nga célébrité lelo monde entier yebi yo likambo tondimaki te partout mutu alandi témoignage na yebi yo vendredi nayambi bato bazokuta na France wow toyambi bango na aéroport kokoma kaka na koma na ndako nalobi ke to remercier nano nzambe tobengi ka nzambe boye nzambe akiti puissance ya nzambe ekiti bato bakwei kuna délivrance esalemi mbala moko Jésus bato bakutani na lobiko na bango amen eloko nini ezosala eza nzambe na walesa oyo ekoti na kati na nga mpona nini bato bazoi na walesa mpona bodamu oyo ezosalela bato me na likambo boye ndeko na nga oyoka mutu atelemi na télévision mpona kofinga un homme que Dieu utilise aussi puissamment de cette façon et puis bato nzambe apamboli combien me bolingo ya mbongo bolingo ya biliko ya mokili oyo akokabelango mutu te akopesa mutu te non tokomi na suka yo pekisi pinzoli na nga etanga lokola mai ya pompe nzambe na nguya otie mondelo kati na bomoi na nga oyo satan akatisa jamais opesi nga esengo na la vie yango kumbama lisusu zambalola kumbama lisusu oh soki yo te yesu Jésus nalingaki nasala bonyo Alléluia, alléluia. soki yo te o nalingaki nasala bonyo soki yo te o nalingaki nabota boni nzambe Jésus. soki yo te o nalingaki nabala boni Jésus soki nzambe ya walesa te nalingaki nazala ndenge nini o lelo nga munjango mba naza na mwasi na ba nakomi kobondela bato miracle ezosalema nzambe na bikamwa nakopesa yo nini oyo nyonso aza na kati ya kolanda biso a rendez-vous le 7 vendredi na triomphal le 7 août
Na kolobela nzambe te ye moko akomi lobela. Amen. Nzambe ya walesa aza nzambe. Omoni mtozo kala pesa. Na mtozo lobela mo nzambe na nzambe. Ajabu. Nzambe na nzambe ami lobela. Edi kamuteke to ya ko forcer te. Oyo nde nzambe ami lobeli ye moko alakisi ke nazana ye. Ndeko nanga oyo zo sala na mboko yo e Kongo zangi batei te. Kongo zangi évangéliste te. Kongo zangi ba apôtre te. Mais Kongo le kozo zanga c'est la pureté et le sérieux dans le ministère. Et oya zo tambola na nzambe na sérieux nzamba ko lakisa batu kazana ye. Malasia lo baki. Leur revient où je mettrai de nouveau la différence entre ceux qui me craignent et ceux qui ne me craignent pas. Ouais. Nanya koko yo kanzamba kamata mbongo na kino bale la mutu mwasi. Ah, bandeko. Ngasi nakutana kina batu ya ndenge na ndenge. Basali ya nzambe ya ndenge na ndenge. Mais kokutana nanga na walesa. Etiki trace na finanga. Siko yo zo lobake pona nini na lobaka pona walesa. Walesa za mutu ngana moni nzambe na nzela ya walesa. Amen. Na moni lipambo na nzela ya walesa. Ozo lobelanga nini? Na lobela nzambe nini onga na invité. Na to lobela nzambe onga na simbi ndeko. Na to lobela nzambe onga na gutenga muja ngomba. Ah ndeko. Oya koki kosala zaka nzambe papa. Amen. Vous avez suivi le frère, le bien-aimé. On a même moi na ya. Bébé Bazali. Je souhaite pas ça qu'on a lali pongi. Azala na kimia binoke ndenge biso toza boye, vi na biso zaka via miracle. Amen. Parce que kobota ma mwana oza miracle. Amen. Mama komaki na mokolo ya kobota souffle ye muke. Siko lokola na ibisa kinzambe mwasi nanga akoleka na ba opération te. Tango akomi kuna benga balingi ba operenga na lobiki te. Nazo tinda. Nazo ibisa nzambe atinde le souffle ya basi misatu. Ekota nazo to mbala moko. Mwana wana bima. Yo ba ko opérer yo te. Yebisa ba docteur bazala kali na bondeli. Na ibisa nzambe mwasi nanga souffle za muke. Na lingi ba opérer mwasi nanga te. Na ibike ndako nanga eza pona gloire na yo. Bana nanga baza pona gloire na yo. Tindelanga souffle basi misatu. Ba kota na nzoto na mwasi nanga abota papa. Tango timba. Tango docteur azola tabaga. Ayoki kaka mwana bilikuna. Pona ko maîtriser mwasi ke souffle ba docteur ba mama tika ko chamo pepe. Oko bimisa matrice. Azanzambe nini wana zo sala. Merci beaucoup papa Daniel Nzamba Pambola yo. Amen. Mama Nzamba Pambola yo. Dikapando bazala lipamboli pona libota oyo. Bazala lipamboli pona mboko oyo. Mesdames et messieurs, frères et sœurs dans le Seigneur. En fait, ce qui est né vendredi 7 août 2015, la triomphale, à partir de 20h, il y a besoin de Konyonso, Azana Nanjili, Azana Kingasani, Azana Mombeli, Azana Limete, Azana Gombe, Azana Matonge, Azana Kitambo, Azana Monga Fula, Azana Ngaliema, Azana commune à Kinshasa, Azana Lingwala, Azana même la commune, même la Brazzaville Sokozolanda. C'est une nuit. Viens expérimenter. Ce qui vous a dit poto. Pour le biloko ayoki. Batoiseau tika poto bazoya. Mais Brazzaville traverse. Zamba Pambola, je donne la conclusion dehors. Bon, la suite. Bon, talani na la Sabino. Voilà, mesdames et messieurs, le temps du miracle n'est pas fini. Soit qui na Bible qui va être sur le Mephibosheth, perclus de 2 jambes, avant la quitte au roi. Le lot, n'a pas mon Daniel, témoignage pour Nanga. Ngai pe na tatoli. Oh, nzamba pesi a kopesa nga. Oh, nzamba pesi bango bana kopesa pe yo mama. Amen. Tozo la bana nanda. Amen. Na kobosa na te. Dieu passe par un homme. Amen. Et le lot qui bitumbe termina vie ya bomo ya évangéliste Claude Kabundi Walesa. Chaque moment où tu terminé la télévision, pasteur Moroboy, à ce moment où tu m'as dit, mais papa, est-ce que tu as témoignage évangéliste Roger Bakalexaki na TV? Ouais. Bangwana ne va pas combattre la vérité. Ton limite peuple est la pauvre. Peuple à Congo fait pas maman. Église à Congo fait zongisa, robe na yango ya pembe, robe na yango ya kitoko. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Papa, merci de papa. Asepeli makasi. Et sengose yanga papa. Asepeli makasi. Zambe na bika mwa Yesu yonde nzambe na bika mwa Pusana lisusu
Zambalola mpusana lisusu yo pekisi pinzoli nanga etanga lokola maya pompi nzambe na ngolu otie mondelu na bomoi nanga oyo Satan akatisa jamais opesi nga esengo na la vie na otu na ndako mudi ya ngomba Daniel yango kumbama lisusu Zambalola kumbama lisusu na alakisa mutuka ya ndeko Daniel mudi ya ngomba Zamba bongwani te Zambo azosala na kati ya centre de réveil. Centre de réveil spirituel esika na bisaki yo ozala loko ya nzambe za na kati na yo. Mais le problème, il faut mutu moko azala capable de percevoir signal nzamba pesi pas fongolelo porte. Mutu kango. Yango mona affiché. Albi mutu kana osala évangélisation nzambe. Voilà la voiture de papa Daniel Mudiangomba. Alors na sengi na yo, soki nzamba sali na ye, et nini ko senga nzambe akoka kosala na yo te. Vendredi le 7 août, triomphal, deuxième événement. On va en avoir là. Mon kilo a tollé l'ina la règle mawa. On va mettre la mouturi solo na ya makamba vina yo. Kasi na robeta ngoli solo libanda. On va la famille, moukolo robeta na téléphone, soit éteint, soit hors du périmètre cellulaire. Mais l'évangéliste Kabundi Wale Salobi, celui qui a le fils à la vie, il y a encore élevé des fiabo moinayo. Sur ces éléments que je propose, on se retrouve encore dans le témoignage de mon sousou. Cette fois-ci, Moutazobela, 12 000 $ par jour pour la vivant. Mbongo eza capable ko mutabi misango nyoso asomba bomoy. Okosomba bomoy te yakana ko yamba Yesu. Landa sporto on se retrouve. Shalom, shalom, bana nzambe nyoso. Boza na kati ya kolandanga, bozo mona ba fiche na ba pano minene, bomoni pasteur Walesa, amemi mwana ezali évangéliste Claude Kabundi Walesa, ou azali ministre de la défense na gouvernement de Jésus-Christ. Pour le nini na memi mwana, tozo zonga na mokanda Esaïe, prophétie ya kala Esaïe pesaki, alobaki, un enfant nous est né, un fils nous est donné, il est venu avec la puissance, le pouvoir, la domination sur l'épaule. Pour nous, Jésus-Christ a renversé, relevé des filles à Domon, il y a Kadiam, Pemba, Goliath, Satan. Tant que nous sommes dans la Simana Mokanda, 1 Jean, chapitre 5, verset 12, nous avons la parole de Dieu sur Banini, et celui qui a le Fils de Dieu a la vie, mais celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Et c'est clair, ce que nous avons dans Zambété, vie na yo bako sakana na ngona bandoki. Ce que nous avons récupéré vie na yo, zalana mwana ya Nzambe na kati ya maboko na kati ya motema na yo. Yango ne tozo kende na triomphal. Poni tozo kende na triomphal, tozo kende eloko liboso, tokosala la prière ya repentance pour de façon que tomi bongisa na mwana wana tozongisa mwana eza Saint-Esprit, mwana eza Seigneur Jésus-Christ. Eloko ami balé tokokamata domination au mwana za na épaule na ye na puissance na parole toko déclarer pour na relever des filles na ba maladie incurable botala mwana na veillez seulement qui dernièrement na kati ya triomphal mwana za ki SS incurable mais na kati ya puissance ya parole maladie échangée botala témoignage na yo mama ena ba examen nyoso na sambela kati vendredi nazaki na kati hôpital na mabanga donc nabite na olala te funa keve na bimina mwana na eve place ezala ete na bandi kolela na fani moi place moko mukie nandi ko prier samedi na zongi no hôpital et comme 11h ba pianga résultat néa babi zonga place musuke ko salisa na tenzambo épreuve ngabi nzambe salelanga na quel souvenir donc fona zonga mardi na kepesa ba on ese komika neya ba résultat yango yo bandeko na bando ko bete ba tonga nyonso ba pesa kai mais na lemba ki don na leli na ko na su de na bimeno hôpital ngabi nzambe arate ki sa pokwa menga fona ke deveo mvule noki kuna ebeti makasi na zimo na zipi e bobo mikwa na kweza so azuma li donc ngabi na ko kende kaka na keinde na koma ki pe ba prière dans la lela ki samedi na zongi don ne na on dimate na zo baluka na hôpital
maman ayaki na Canada ayaki na maladie incurable docteur balobaki mokongo moyen zate bakosala opération kotikala na kati ya chaise roulante mais eye kosala kalobi nazokende na mboka na biso mpo mwana aza kuna azana na bomoi ntango aye koya tobondeli nzambe asali grâce mama alamuki tala nde azotambola na ndenge azoloba docteur olobaki soki baopere nga nakokoma bien mais opération nazotelema ta te alobi opération eza solution te c'est une étude nasali 4 ans nabimaka libanda te nazwi avion nayeti awa ntango bazoprie mpo na ngai nayoki chaleur moko elongo na cerveau ezoya ezokita nga mutu natiaka genou te nalobi ce n'est pas vrai nakiti nabeti genou naye kotambola kacha docteur nanga aza japonais abengi na ndako mwana ayebisi mama ake voyage abi mama no asali mutu makasi ake voyage tokotala soki azongi qu'est-ce qui va se passer mwana nanga ntango moninga na tamboli awa akei te pas spécialiste na internet na ya maboko abi regarde ma mère marche docteur wana lobi soki nga nazongi na Canada nazotambola akozwa richesse na ye nyonso na biloko nyonso ya na Congo wana azobenga tout le monde toya oyo baza na limitation oyo nyonso basi balobi te bakobota te oyo nyonso balobi te bakozala vie ya kobandela oyo nyonso basi balekeli mabe na kati ya vie badefi oyo Goliath atie na vie na yo nazobenga bino na kati ya triomphale boya tokosambela na ministre de la défense eza le 7 août eza veye monene na kati ya triomphale tobandi na 19h ntina ntongo nzambe apambola bino Yayo Pezali, que Dieu te bénisse. Donc on se retrouve prochainement. Celui qui a le fils a la vie. Et celui qui n'a pas le fils n'a pas la vie. Mais le coup l'évangéliste Claude Kabundi Walesa, Azan le fils a la capacité, tant que bon de la ponayo, on se repentir, fils à côté na katinayo. Que Dieu vous bénisse. C'était l'évangéliste Roger Baka. Je vous aime beaucoup. Kanayo, n'a utilité. Mukongo nayo, et ola na mabelete. Les gambazo tungisoana, ya on te su qui sa vie na yote. On va relever les défis. Merci beaucoup. Au revoir.